Congo Info. Tout le monde est d'accord. Bonjour amis fidèles internautes www.rdcongoinfo.net. Bienvenue encore une fois de plus à votre nouveau numéro Lelo. Les numéros à l'émission T, mais juste obstacle oyo les amis wapi ndekonabiso oyo azaki éprouvé oyo tobeli na Congo ya gradimu ya ibenge de la presse congolaise vraiment oyo aote ko perdre moko ya cousin propre cousin direct oyo abengam na Congo ya Lumba Nzita Die oyo vraiment atikaki biso. Alors Lumba Nzita Die aza non seulement cousin ya gradimu ya aza en plus aza lisusu petit frère propre oyo ya échappé un moko musicien oyo a évolué très bien na groupe ya Fere Go la place wapi azwami na minisi oyo. Alors na ba image oyo pe na obstacle oyo bokotala ya ndeko na biso oyo tobungisi vraiment beaucoup remarqué eza na absence ya mutu moko eza vraiment trop remarquable na kombo ya échappé soki bomoni vraiment soki bokomona vraiment absence na ekozala plus remarquable parce que boyebi biso nyonso na kati ya mboka na biso place tozwami na kati ya Congo, plus précisément na kati ya Kinshasa, place wapi tozwami ezalaka soki moko na biso oyo lelo abimi soki okufeli et comme quoi problème sérieux. Alors lelo ba tout traité échappé qui a yende mutu aliaki ndeko na ye yango wana bomoni échappé vraiment ndeko banga matanga ni nyonso wana bandaki ti matanga na e bandaki vraiment bomona ki absence ya échappé mais tant corps et bima qui vraiment échappé azalaki toujours wana kangaki mutema félicitations vraiment échappé place aux amis parce que on dit qui toujours soit qui risque wana ya koloba lelo ki on dit qui ba beta basala nyonso ba finga ba emilio mais yuza wana toujours pour oyaki wana ko assister ko peut ko rendre dernier hommage na petit frère né propre alanda qui yangwana batnyo so balokana qui bokotala vraiment botala bino moko et ça là qui peut m'appel parce que vraiment na bana quartier ndenge ba grimasa qui ba vraiment ba bête ba qui belé wana donc échapper vraiment na matanga oyo ataki pena bien aimé te batnyo so ba pc chance te balobi yende mutu alile kinaye vraiment tile kina kufi eza échapper ne mutu alile kinaye parce que pour na album na bango zobima vocal, soit disons vocal, soit on ne sait pas pour na ezo succès. Yangwana vraiment tout ça qui pena ibele Fabrice Baïmouna yango so bomunga leona simbi micro parce que gradimu ya ibenge de la presse congolaise akora vraiment ko simba micro te aza inconsolable vraiment ko consoler et gradisate yango bomoni biso tellement to yaki ko rendre dernier hommage to na ba concert na biso ba collègue na biso boulot lokola ba Deborah Bombole vraiment azalaki wana pour na ko rendre dernier hommage na Lumba Nzita Die oyo wapi aza moko ya petit frère propre ya échappé vraiment yango wana botala pe beaucoup remarquer beaucoup comprendre deuxième phase ya gradimu ya ibenge azara pe pasteur nayebi ke akosambela pe beaucoup mona ba image wana ndenge asambelaki na ndenge aleli parce que ndi bomona ka gradi asimba bongo aza pasteur disons azokota déjà na ligne oyo babengaka ligne pastorale quoi yango wana vraiment nazaki na mawa mingi pe ya ko simba micro oyo tankenga Fabrice Baïmouna bon nga lisusu na rdcongoinfo.net awande place biso pena Fabrice Baïmouna place to banda masolo ti le bomona Fabrice Baïmouna boy na utandi awa oya ndaku na biso ndaku na biso déjà donc biso ndaku na biso to bossa na ngo jamais yango no moni tango moko na biso azana mawa faut ko ya ko compatir na ye donc butu mobimba tolala ki wana na ye ti tolamuki botala pina obstacle oyo bande na la mort ti place oyo wapi corps ezalaki exposé pena cimetière vraiment pe place oyo wapi na kata cimetière kuna oyo gradimu ya asalaki bino dernière prière oyo tant que pasteur vraiment ezalaki bien. Alors ngai Fabrice Baïmouna vraiment nazo bino temps ebele te na si beaucoup parce qu'on a soit faire la image wana na tiki bino botala image wana bien tina suka Onkolo tika ete minoko nyonso etatola kombo na yo mabolongo ya bikelamu nyonso ya mokili egumbamela yo po yo nde obongi nango basantu nyonso toyemba alleluya amen alleluya amen kembone yawe
Nkolo Yesu mokonzi na bakonzi kumu mobundeli nanga na bitumba molili ngai kona yepateo tabanzela nanga elibota nanga ango ngai nazongisa kembo lokumu sepa na yo. Haleluya amen kembo na yawe kembo na yawe. Haleluya amen kembo na yawe kembo na yawe. Makambo nyonso yosalaka etondinga motema etindinga na loba lokumu ezonga na yo. Makambo nyonso yosalaka etondinga motema Yesu etindinga na loba lokumu ezonga na yo. Haleluya kembo na yawe. Haleluya haleluya toyembi haleluya. Salokotanga na se asatari na totena ngai apisanga kombo sika nango na yembeli Yesu we elika ya basantu we na yemela na ye loyemolanga ya sika. Haleluya kembo na yawe kembo na yawe toyembi haleluya. Haleluya amen kembo na yawe kembo na yawe. Ndeko na nyonso ekokomela yo zongisa kembo mpe lokumu na yawe po ende mokokisi na nyonso. Aloba koloba eza nango ebele ebite na banda na wapio aloba pe nini na masusalaka poranga usalelanga ya kokamwa usalelanga ya minene alobe mati motema yango na yembeli yo. Haleluya amen kembo na yawe kembo na yawe. Naganga haleluya haleluya nkembo nzambe na kati ya mboka elegelaka mayele ya bato lolenge nini na banza Davide mwana moke na libanga ya pamba akweyisa engambe Goliath lolenge nini na banza na kati ya ligulu Daniel akoma moninga ya bakosi lolenge nini na banza mota masumu lokolanga lelo nakoma kote ya pe bato. Yesu elika ya basantu na yemela na ye loyemolanga ya sika. Kemona yawe kemona yawe toyembi haleluya. Kemona yawe nani akoki kosimba oyo abombami na se ya nguya ya loboko ya tata nabombami na oyo asimbama te na mokili ya molili Yesu Masiya ebombami na ngai. Haleluya. bongo bomoi ya mwana na maboko na yo ebongo bomoi ya mwana na se ya mabapu na yo elobi nini akotelema abotola oyo esimbami na yo nani akoki kobundisa oyo aza na se na nguya na yo
ebongo bomoi ya mwana na maboko na yo, ebongo bomoi ya mwana na se ya mapapu na yo, elobi nini akotelema abotola oyo esimbami na yo, nani akoki kobundisa oyo aza na se na nguya na yo, nabengi yo ezali yo yaya ibomba bomba yawe, ezali yo Yesu Yesu kambanga na bomoi na ngai, Yesu takusanga naze ebomba melo nanga kaka yo, ezali yo yaya bomba bomba kaka yo, ezali yo Yesu kamba bomoi na ngai, kolobo mona ngai esimbami epa na yo, nayebi nakopangi lokote ata banguna babimeringa na butu, nayebi yokobundela ngai utakuna na ngomba ya Golgota, mokonzi na ngai olongaki etumba, olobi na ngai nafanda kimia, bitumba na ngeza na maboko na yo, sambe na lola osimbi likolo na se, sambe na bongo nani akoki kobotola ngai Yesu na maboko na yo, tangwisa ngai Yesu yolakaki ngai ete yokozala na ngai, no yokomemanga epai ya tata wana ngai nakozela yo, mokonzi yolobi na ngai bisika nakotia matambe na ngai, bisika wana ekopesamela ngai wete yopesa ngai, mokonzi ya kozala mwana na Nzambe ngai nakolenga te. Ezali yo yaya bomba bomba kaka yo, ezali yo Yesu na bomba biepa na yo Yesu Nzambe na bomoi na ngai, tangwisanga elamuka eglize masia, buka mabolongo na yo, etumba eleki makasi mawana mabele mpe na ebale, wete mokonzi ya mabe akiti na kanda ya makasi, asali na ntango ya moke alingi abebisa mokili, mokili ya Nzambe tata oyo akili na nguya na ye, elamuka eglize ya Kongo, buka mabolongo na yo, etumba eleki makasi mawana mabele mpe na ebale, wete mokonzi ya mabe akiti na kanda ya makasi, azali na ntango ya moke alingi abebisa mokili, mokili ya Nzambe tata oyo akili na nguya na ye, ezali yo yaya ibomba bomba yawe, ezali yo Yesu Yesu kambanga na bomoi na ngai, Yesu tamusanga nazela na yo, wana nakomelela yo Yesu kita na nguya na yo, nalingi bosalisi na yo etondisa bomoto na ngai, wana misala ya molili ekokima bomoi na ngai, nayebi yozongaka nsima te liboso ya monguna Satana, ebomba melo nanga kaka yo, ebomba bomba kaka yo, ezali yo na batabi na se ya mapapu na yo Yesu na bomoi na ngai, tangwisa nazela na yo. Alleluya, ese motoni na motema mobulami mpo te yoza na ngambo na ngai, yo osimbi bitumba na ngai na maboko na yo Yesu Masiya.
Kolo Yesu, Kolo Yesu.
qui était Dieu merci. Les jeunes hommes qui vont nous quitter aujourd'hui pour l'éternité s'appelaient Luemba Nzita, Dieu merci. Il a vu les jours ici à Kinshasa en date du 29 mai 1992. Fils de M. Nzita Luemba Raymond et de Madame Laumasuka Bibiane Mabibi. Dieu merci comme son père. Et originaire du village Makangasumbi, groupement Congo-Ndefi, secteur de Potou, territoire de Lukula, district du Bas-Fleuve, dans la province du Congo central. Il a comme source clanique Ngimbi, notre fils bien-aimé, notre frère, notre cousin, notre neveu, notre petit-fils, notre ami, notre collègue, Dieu merci, tout dépend de son maladie qui l'a conduit à la mort en date du lundi 30 janvier 2017 à 8h du matin. Contre toute attente, toute maladie ne conduit toujours pas à la mort. Dieu merci, il y a Dieu s'en va. Il quitte froidement, sûrement et affectueusement sa famille, ses amis et connaissances à l'âge de fleurs, à savoir 24 ans et 8 mois, au moment où l'on n'y attendait point. Il était 5e d'une famille de 11 enfants. C'est une perte cruelle pour ses parents qui avaient investi en lui d'un encadrement meilleur dans l'espoir de porter en retour un appui total à ce dernier. Mais hélas, le destin l'a résolu autrement. La mort l'a emporté à sa manière. Dieu merci laisse un petit garçon. Il n'a même pas eu le temps de vivre en union conjugale avec une amie de son choix. Dommage. Sa trajectoire scolaire se résume comme suit. Il a fait ses études primaires. Il a fait ses premiers pas de l'école maternelle et les primaires au collège Bobo Koli de Pinza-Telvo. Les humanités respectivement à l'interface, à l'Institut Nzoï et à l'Institut Saint-Augustin, où il a décroché son diplôme d'État en électricité générale. Né d'un tempérament calme et observateur, notre enfant, notre frère, notre ami était aimé et aimable par tous. Courtois, discipliné, obéissant et serviable. Il était prêt, de par sa curiosité intellectuelle, à apprendre tout métier. C'était un talentueux homme de métier. Pour preuve, il était électricien bâtiment, menuisier et carreleur. Vous voyez combien il allait se réjouir dans sa vie en se prenant en charge et d'être utile dans la société. Enfin, puisque tout dépend de Dieu, nous ne pouvons que nous incliner devant sa souveraine volonté. Il y a un temps pour tout, a dit Ecclésiaste,
Un jour pour naître et un jour pour mourir. L'Éternel a donné, l'Éternel a repris, que son nom soit béni. Oh, que chacun d'entre nous ici présent réserve une pensée pieuse à l'endroit de notre bien-aimé Dieu merci, Lumbazita. Que la terre de nos ancêtres lui soit douce et légère. Il repose un peu pour l'éternité. Merci et que Dieu bénisse cette biographie. Amen. Naza Jean parmi Bayanae, là il fait Nazali, à côté de la Valéti, mais la commission Zambé, où la personne qui soye, le colon de défaut, fait la cité du Kozana. Si elle le fait, elle a fait Bayanae, pour que les Nazali les bonnes nations. Qu'est-ce qu'il était plutôt? Azala qui prêchait en Konangaï, pour la liberté à mon vie, à madame, on a toujours senti. À chaque fois, Azala qui a dit quand il ne manquait pas, il y a encore partagé à Konangaï. Soit la qualité sur le photo, Atika qui m'a dit pour le jour où on a qui la série ma case. N'a oublié pourquoi on dit qu'on m'a dit pour belé bon. Aïbi Singa Robi, il y a un projet, moi qu'on a vu ça. Les jours où on a compris ça, on a compris ta mandé. Et les jours où on a compris ça, qui a encore à Kataki mandé pour la mona qui a encore fait la CPLaki. Et là, quand on s'est allé sous pendant qu'il était malade, abonné ça qui déjà bon on a eu à garantie pour Azouanga Kunaye. C'est ça qui a vu pour Ebi Singaïté. Donc on a eu qui n'a CPLité. Mais abandonner toujours pour encourager Ebi Singaïté, n'a pas bien, n'a pas besoin de faire une ngaï. La projet on a eu Sangaïwana, n'a pas compris ça yango. Abandonner toujours pour faire ça n'a condiment, même si abandonner pour faire là. Mais à chaque fois il est fortifié, il y a côté Angaï, il y a côté Bisangaï, que tout ce que je faisais, qui n'était pas bien aujourd'hui, même si la yoki madame n'a besoin de la réussite. La tiki, Zela Nzambe la politique a été la console et la Nzambe la bombe et la Nzambe. Et c'est mon matin, c'est parce que à Koupi, à Ebi Nzambe, la paix Nzambe, merci. À Zoloku. Nani kukosimba oya bomba mina seya luya loboko ya tata na bomba mina oya simba matena mokelo ya molili Yesu Masiya ebomba mina na ngai bongo bomoi ya mwana na maboko na yo ebongo bomoi ya mwana na se ya mabapu na yo elobi nini akotelema abotola oyo esimbami na yo nani akoki kobundisa oyo aza na se na nguya na yo bongo bomoi ya mwana na maboko na yo ebongo bomoi ya mwana na se ya mabapu na yo elobi nini akotelema abotola oyo esimbami na yo nani akoki kobundisa oyo aza na se na nguya na yo nabengi yo ezali yo yaya ibomba bomba yawe ezali yo Yesu Yesu kambangai na bomoi na ngai Yesu takwisangai naze ebomba melo nanga kaka yo ezali yo yaya bomba bomba kaka yo ezali yo Yesu kamba bomoi na kolobo mona ngai esimbami epa na yo nayebi nakopangiloko te ata banguna babimeringa na butu nayebi yokopundela ngai utakuna na ngomba ya Golgota mokonzi na ngai olongaki etumba olobi na ngai nafanda kimia mitumba na ngai eza na maboko na yo
Sambe na lola osimbi likolo na se Sambe na bongo nani akoki kobotola ngai Yesu na maboko na yo tambwisa ngai Yesu yolakaki ngai ete yokozala na ngai ino yokomemanga epai ya tata wana nga nakozela yo mokonzi yolobi na ngai bisika nakotia matambe na ngai esika wana ekopesamela ngai mwete yopesa ngai mokonzi ya kozala mwana na Nzambe ngai nakolenga te ezali yo yaya bomba kaka yo ezali yo Yesu na bomba miepa na yo Yesu Nzambe na bombo tambwisaka elamuka eglize Masia buka mabolongo na yo etumba eleki makasi mawana mabele pe na ebale pwete mokonzi ya mabe akiti na kanda ya makasi asali na ntango ya moke alingi abebisa mokili ya Nzambe tata oyakeli na nguya na ye elamuka eglize ya Kongo buka mabolongo na yo etumba eleki makasi mawana mabele pe na ebale pwete mokonzi ya mabe akiti na kanda ya makasi azali na ntango ya moke alingi abebisa mokili ya Nzambe tata oyakeli na nguya na ye ezali yo yaya ibomba yawe ezali yo Yesu Yesu kambangai na bomoi na ngai Yesu tambwisa ngai nazela na yo wana nakomelela yo Yesu kita na nguya na yo nalingi bosalisi na yo etondisa bomoto na ngai wana misala ya molili ekokima bomoi na ngai nayebi yozongaka nsima te liboso ya monku na Satana ebombamelo nanga kaka yo bombabomba kaka yo na batabi na se ya mababu na yo Yesu Alleluya ese motoni na motema mobulami po te yozala ngambo na ngai yo osili bitumba na ngai na maboko na yo Yesu Masia oh kolo Yesu Malangeza na maboko na yo kolo Yesu Malangeza na maboko na yo ngala yebi Yoko bumbelanga Atabamonge atabipepe Naina kolenga te Nayebi Yozonga kasema te Nayebi Yozonga kasema te Oh yeah Wanangana kozela yo Yeah Wanana kobelela yo Yeah Yesu kangaboko inanga Yesu kangaboko Onkolo tika ete minoko nyonso etatola kombo na yo mabolongo ya bikelamu nyonso ya mokili egumbamela yo mpo yo nde obongi nango basantu nyonso toyemba alleluya amen
Nkolo Yesu mokonzi na bakonzi kumu mobundeli nanga na bitumba molili ngai kona yebateo tabanzela nanga elibota nanga ango ngai nazongisa kembo lokumu sepa na yo makambo nyonso salaka etondinga motema etindinga na loba lokumu ezonga na yo makambo nyonso yosalaka etondinga motema Yesu etindinga na loba lokumu ezonga na yo Alléluia, Alléluia, toyembi Alléluia. Yes, alokotanga na se, asabdai na tete na ngai. Apisanga kombo sika, angona yembeli. Yesu we. Elika ya basantu we na yemela na ye no yemela ya siga Hallelujah Hallelujah Yahweh to yemi hallelujah kimbone Yahweh ndeko na nyonso ekokomela yo zongisa kembo mpe lokumu na yawe po ende mokokisi na nyonso maloba koloba eza nango ebele ebite na banda na vapio aloba mpe nini na masusalaka mpo na nga kosalelanga ya kokamwa kosalelanga ya minene malobeni mati motema yango na yembeli yo naganga haleluya haleluya nkembo nzambe na kati ya mboka eledelaka maele ya bato lolenge nini na banza Davide mwana moke na libanga ya pamba akoyisa ngambe Goliath lolenge nini na banza na kati ya ligulu Daniel akoma moninga ya bakosi lolenge nini na banza mota masumu lokolanga lelo nakoma kote ya pe bato Yesu elika ya basantu na yemela na ye noyemela ya sika Kemona yawe toyembi haleluya Kemona yawe Wasalio bulu. Oh Jésus. Nzambe wasaji. Ah Jésus. Penda zwaka. Oui, c'est vrai, pesa kibiso die. Nzambe nda pesa kibiso die. Ye penda zwi. Yango toko prier. Toko senga ete molimo na die. Epe mana kimia. Pe liboto ya tiki. Kimia na Nzambe. Et demeurer likolo ya libota. Yes. Olingi ngali
Seigneur, la Bible me dit, oh, c'est toi qui donnes, Seigneur. Un jour, Seigneur, selon ton plan, Seigneur, tu as préféré que Yahweh Dieu aille un membre et la famille d'Abisso, Seigneur. Et aujourd'hui, Seigneur, tu as décidé car, oh Dieu, et là, comment côté, il y a sans toi fait sa permission, Seigneur. Et la Bible me dit, dans ma circonstance, nous sommes au tombeau, là, oh Jésus. Oh, tika ete molimo ne fanda na kimia Yesu. Tika ete molimo ya Yesu Nzambe bolingo Nzambe boboto. Mokokisila nyonso ezali yo Yesu. Na bangonga nyonso tokumisa bobele yo Seigneur. Oui, c'est vrai, oezangonga pasi na motema. Mekolo boni tokopesa faute na yo prete yo zaka na faute te Seigneur. Ozaka toujours na raison Yesu. Tosengi na yo Yesu Masia. Tikete molimo adie pe manakimia Jésus. Yawe tikete molimo ne pe manakimia Yesu Masia. Batela liboto etika na simakolo. Kimia na yo Yawe edemere na libota mobimba papa mama bana Yesu. Yawe consoler mitema libota oh Yesu. Car oh Dieu c'est toi le vrai consolateur Seigneur. Yahweh c'est toi qui peux nous consoler Jésus. Consoler Seigneur le cœur oh Dieu de cette famille oh Dieu. Yahweh kimia Yesu. Car un jour oh Dieu. Yahweh Lazare a kota na tombe Seigneur. Oh Marina Marthe Seigneur. Bazala qui est consolable oh Dieu. Motomo kota koke ko consoler bango oh Dieu. Mais ta présence Seigneur est consolable libota oh Yesu. Yango to sengina oh Seigneur. Tika eto consoler libota oh Nzambe. Tika eto pesa kimia na libota oh Seigneur. Yahweh na kangi force Seigneur. Kezaki na fomo ko fongwa maki Jésus. Bona libota oh Yesu Masia. Nazo kangango par le nom puissant de Jésus, Seigneur. Nakangiba source Seigneur, Yahweh. Par le nom puissant de Jésus, oh Dieu. Yahweh makilano abo santo Seigneur. Et singalibota, oh Seigneur. La Bible me dit, oh Dieu, si tu ne gardes pas, c'est lui qui garde avant. Si tu ne protèges pas, Seigneur, c'est lui qui protégera, Seigneur. Laisse ma pipi na o. Le kolopesa soso maela kobomba bana na Yesu Masia. To sengi kimia no edemere Yahweh. Na libota papa pe na libota mama. Na kombo na Yesu Masia. De tobonde le petolobi. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Oh Ngolo, tika ete minoko nyonso etatola kombo na yo. Mabolongo ya bikela mo nyonso ekumbamela yo. Poyo nde bongi nango. Basantu nyonso toyemba. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Kembone Yahweh. Kembone Yahweh. Alléluia. Amen. Kembone Yahweh. Kembone Yahweh. Kolo Yesu mokonzi na bakonzi kumu mobundeli nanga na bitumba molili ngai kona yepateo tabanzela nanga pelibota nanga ango ngai nazongisa kembolo kumusepa na yo. Hallelujah, amen. Kembone Yahweh, kembone Yahweh. Hallelujah, amen. Kembone Yahweh, kembone Yahweh. Makambo nyonso yosalaka etondinga motema etindinga na loba lokumu ezonga na yo makambo nyonso yosalaka etondinga motema Yesu etindinga na loba lokumu ezonga na yo. Alléluia, alléluia, toyembi alléluia.
lokotanga na se asazali na tete na ngai Congo